Bonjour, bonsoir, et là sungan de konabino nene, na memeli bino lelo lisolo moko ya kitoko. En tout cas, vous cher, vous aimez, vous partagez, vous aimez, vous commentez, vous cher, vous abonnez na Netflix TV. Comment cela bien zoya. Lisolo nanga ya lelo ezali ya ndeko na biso John na best friend na ye, camarade na ye Polo. Bazaka na poto. Baza vraiment ba camarade ba ume na ki amitié na bango. Et ko sala ke ndeko na biso John azwaki mwasi na Afrique. ABC camarade na ye ki anaza na mwasi moko na Afrique. Pe camarade na Polo azapi na mwasi na ye na poto. Et au sala jour mususu Polo il fallait voyager à Kende na Afrique. Il fallait voyager à Afrique. A comme camarade na ABC OK moto nga nazo voyager pour la ABC John nga voyager na en Afrique OK problème mais atende ozo kende naza na mwasi na ngai azali kuna fiancé na ngai so ko memele ba biloko ko tikela ye pe andimi problème ate akepe na Afrique kuna ake kokutana na camarade ya ake kokutana na mwasa camarade na ye wana John bayambi pe bien kuna esile na flat place azali kovanda dans Afrique ngweza na kini na place na flat place ya Polo azali kovanda et au salake Polo akomi kobima na leki ya mwasi ya John na kin na ndenge akobata ma Polo na poto aza marié azobima na leki ya mwasi ya camarade na ye wana John oyo amemelaki biloko na kin nde pe ndi makambo pe ndenge ezalaka babatami yo koma zemi le komi zemi bon ndenge na mibali nyonso o ba ya ba irresponsable o ba kina na kini kuna bazwa basi otie mwasi zemi ake awangani comme d'habitude ake kuna pe awangani zemi abi oza zemi na ete aye na epe kozonga po malgré que ndaki premier tour azali po beta so ba tour rebeli azali ko kende comme neti que ba so chaque voyage so ki voyage so ki ake okuta na mwasa camarade na wana John donc des places ne ba ko développer ne yo kuma na makamba zemi awanga ne pe zemi aya na epe na poto avant na yebisi pe mwasi na epete bon esalaki ke ye na moni mibali bakipa na bamote ayebisi moto mais John asepela epete na ndenge art oyo asalaki wana ya kosente leki ya mwasi na ye babongisa entre bango mibali esili avant na ye ape na poto ye kosala John abundani vraiment akanisi bambongo na ndenge ezalaka na poto mbongo apasi abundani atindi mbongo na kini mwasi akomi mais mwasi akomaki directement na mboka o place bango bazalaki te mwasi akomaki na mboka mosusu ya ngambo ya poto oyo na boyi kotanga kombo po lisolo oyo nazobeta ye bango moko mokolo lisolo John moto apesinga na beta eye kosala ke mwasi pe akoma eloko na mboka oyo bango bazalaki na otanga koma mboka te avandaki na mboka mosusu ngambo na bangambo ya mboka oyo ekangani na mboka yango place bango bazalaki bon passeport ya John ekomaki expiré passeport ekomi expiré esali moto nazwi passeport moko so okokende na ngambo oke kozwela ngai mwasi na ngai esa akomaki mwasi akomi ok problème ya te akepe kuna akei kozwa mwasi Polo donc Polo akei na ngambo akei kozwa mwasi ya camarade na ye fa kotsa ye na voiture na mboka oyo bango bazalaki là ya komi kuna ezaki voyage faye sala kaka donc akomi lelo fa ba voyager le lendemain na mpo asoma ya billet ekomote na mwasi na ozo ka bien tenga mo pe na mwasi na ozo ka bien te na kuti awa ba période nezo déranger donc il était même la période se déranger et moyen to voyager le lezate to reporter au main na salinini na zeli hôtel la frontière entre mboka na biso na mboka wana place moi ça zaki na zeli hôtel wana avant to vani na wana to katsa le lendemain na OK problème yate de ba vanda ki na hôtel wana nzo ndela ba vanda hôtel ye Polo tellement zanika malfaiteur to ponga ba to bona benga malfaiteur tellement zanika malfaiteur tellement zanika irresponsable ye asali nini alingi lisusu camarade mwasi ya camarade na ye wana ya mwasi ya John
nzoka ndi mwasi ya John pe azaki na kanda ya Polo po asenta leki na ye na kini atikaki leki na ya sundo leki na zemi ye amoni ke alinga mwasi ya camarade na ye wana John ye Polo mwasi pa pesi ye pe nzoto apesi ye nzoto esili bakatisi na bango pe ulera apesi ye nzoto ye Polo abandi ko détruire su camarade na ye John kutu boye John bo akomi kokoza na John wa makambo epa ya mwasi na ye mwasi pa okipe na ye te akipe te mwasi wango bazali vraiment mfuma mpo akipe na ye pe tabeto mpe kara et tout là ya proposé ke babima ye pa pesa ine pe nzoto ne na pete nyonso apesi nzoto na ye là apesi nzoto bakatisi pe baye okoma là bakomi na kati na mboka o place bango bazalaka na Polo na John mwasi banda bavandaki ndako moko basangani bakutani pe na Polo ayotikela John mwasi basali pe mwa fete wana John asepeli mwasi na ngai ye boye mwasi pa Polo aye wana ye kotala mwasi ya John ayaki bavandi mwa c'est la famille entre bango John na Polo bavandi na basepeli mwa ndenge mwasi akomaki la mwasi ekomi ndenge ezalaka mobali nyonso asala ba démarche ya mwasi na ye alongwe mwasi na Afrique le mwasi aye fo mwasi na pe basangana entre bango mbali ekoma kama osangana mwasi ya John akomi bokoboya mwa osangana na yo te nazana ko apesaka ba raison 2 jours 3 jours une semaine apesaka ba raison mwasi mobali pe aomona ka te mape mobali pe bakayu mwa abimi azongi ye azosepelaka mwasi sa ye déjà ebiki akolia na ye biloko ya mwasi donc ani pe pressé te bon ye siko John pa abengi su camarade Paul moto ndenge ezali momi obanda ye vraiment alingi kuna simba ete so na ina simbe ka bo ba raison so na ina simbe ka bo il faut donc argument que fa pesa ka raison mo bo donc non comprendre ita moto yo ebika donc pesa pe moi temps mo so auto ya siko na ba stress ya ba kin wana pesa etan boye aza momi na oto obanga nini okolia na no so ngolia ye pas so avandi na ipa be ok problème ete yo siko nzo ane Polo kuna yazo sepela kasi ndenge deja ke asangana na camarade mwasi ne na ngambu kuna ba musu mwasi azoboya po bango mbaye basangana ki nzo kande mwasi za ba raison na oyo azoboya yo sala mwasi jo musu avandi si mobile ni John esi John ndenge ezali na ngana uti Afrique na ye yo pozaki na poto en tout cas afana to sangana lelo zo mona ke lelo so senga na boyo bo musenga na boyo en tout cas avant to sangana ngana il faut to ke usala tester yes ok problème ya teza idée bien nga navanda kina nazaki na mobulu kina vanda kina nazaki poza mwasi na ngai donc non proposer bongo eza problème te toki na so sa test baki osa test bango mbali je basali test na bamboka bapoto oyo mingi za pe batest na mwa boye opesi numéro ya téléphone bakotindole message na téléphone na yo soit bakokobenga oyo moko po bakommunike yo barésultat na yo esili tellement que là basali test wana bamoni ki John la akendaki po mboka oyo yazali eza monoko mosusu eza français te eza pe lingala te na poto donc yazaki nete interprète ya mwasi na ye là bakendaki kosala apresente pe ba médecin ba infirmier wana ki baza mwasi na nga uti Afrique to mitosala test basali pe bateste bango mbale place moko na clinique moko là basali pe test wana eye kokoma ke na ba résultat ba médecin ba bengi bango na téléphone babi non yo John yaka yoko zo ba résultat na yo ole to tindolo ba résultat na téléphone là akomi kuna bavandisi na room moko bavandisi na office moko babandi kosola na ye ok ndenge ezali awa totali ba résultat na yo ya yo ezali nini oza négatif ekomi ya mwasi na ngai ebonga mwasi na ngai abite ya mwasi na ope tokosola na ye moko topesi yo oyo ayo yango ya mwasi toswa na ye oteka mwasi na nko opesa ngai abite toswa ye moko babombi mpo omoni ke ifo babomba pe secret etu bayebisa ye mpe mobali temba ya moko ya mwasi baye kosala nini babengi mpe mwasi mopanzi bayebisi barésultat balukeli interprète bayebisi ye barésultat ya mwasi ebimi positive la mwasi ebimi positive mwasi mpe tellement ayebaki na ye kazani mpe na maladi grave otaki Afrique donc ayebisi mpe mobali na ye ok barésultat mo ebimi ya yo eza ndenge nini mwasi alakisi oyo ya ngai nazala sida mwasi azalaki mafu donc ya ngai aza maladi abi John esalaki ye choc makasi azalaki vraiment abattu abi ndenge nini ngai natikaki oyo nazali na confiance na ona kini naotinda bambongo na ngai nzono ozali kobima mibali mosusu boyeboye mwasi mpe ayebisi abi
papa nabimela mibali mosusu ma mosusu mpo oyo ozalaki place mosusu mais lere na ye omoni te ke na épargne yo mwasi ayebisi na épargne nasangisi yo nzoto te okosepela te abi mais soki oyebaki bongo ke ozali na ya maladi bana ya kini folo oyebisa ngai na ngai natinda mbongo te po oya poto abi wana ya makambo mosusu tosolola na ndako pardon na épargne oyo déjà totika ngai masai mpe bazongi donc mwasi yango vraiment ayebaki na ye ke azali na ya maladi aza koya poto ye mpe azwi su telefone abengi su camarade na polo polo moto nini azali ya naza ma abattu oza apale na ya nasolola oyo naza na ndako akomi mpe ake na ndako ya polo avandisi polo mwasi apolo azalaki na cuisine azolamba biloko mpa ya oservi bango esi polo ande naza na eloko moko ezoderange ngai nga moto nao na ngonga oyo momi na ngai otaki afrique nazalaki soki azalaki koboya ngai na ye tosangana mais eye osala ke nasalaki teste ngai na ye aza na sida ngai aza na sida te sikoyo banda yebisaki camarade polo banda vanda ye na kiti donc polo banda vanda ye na kiti alobi ata o te akomi vraiment malili bon ya comprendre kaka ke mamusu eza yango kaka choc normal oyo esali camarade na ye avandi kaka mamusu camarade na ye okele mawa na badepense nyonso oyo asalaki obengisa mwasi na afrique nzongo wana ezalaki bongo te avandi vraiment donc ti mwasi mpe apolo azalaki na cuisine amemi mpe babiloko baservi bango bazwi balie beme bazolia ye john omona camarade neka malili donc camarade neka malili ye bon accompagne na ye pete asisi na ye pete ma azali na bastress na makambo na ye mwasi awuti na afrique aza na sida malgré azwi sida te azongi mpe na ndako azongi abenga sikoyo le lendemain nango abengi camarade na polo fo na polo elekaka te switch off polo alongwe adeplace na mboka place bazalaki na mwasi na ye na camarade john na mwasi na ye adeplace ake na mboka mosu ayebisika mwasi na ye ke nake kopema boyeboye naza mpe mwa stressé ake avandi mais place oyo azalaki wana place ya voyageaki mwasi na ye ayebaki mwasi apolo ndako ayebaki eye osala ndenge abombaki wana ye etu nde jour mosusu polo ezalaki kaka sense mpe akoya kozonga na mboka na ye ozonga na mboka na abanda kolela akomanda kokima ye camarade na john na telefone kokima ye etu mais ayozonga na bandi kolela avandisi john abi john limbisa ngai na ngonga oyo abetele lisolo nde bazali kobima na mwasi na ye na ngambo nde nakenda kozwa mwasi na abimaki na ye na ngonga oyo ndomona nga na sekartaki wana na déplacaki mpe mwa moke nakenda ye mpe na se rafraîchir nakende na motu nange epema nanu mais nasali mpe test namoniki naza na maladi donc nayebi te so nayebisa momi na ngai ndako ndenge nini nabebisi fu na ngai lebisa ngai john wana mpe azalaki bakalme mpo bajohn bazalaka calme bajohn bazalaka vraimen so osali ye mabe vraimen azalaka bato mo azalaka pose so baza devant situation moko ezala mabe to ya malamu john wana mpe avanda ye mpe calme azotala ye kaka atali ya moto osala nga bonde en tout cas nzambe alimbisa nga nayebuka koloba te nga nzambe kaka ayeparani ngai esi mais malgré ça john na mwasi na ye bavanda na ndako moko mais baza na séparation mpo john abaki ngai abengi so na poto nalingaki oza mwasi na ngai nakoyede yo ti kozwa makambo na wa mokanda john azali mobali pa malamu yango tozosambela vraimen ke nzambe fo apesa ye mwasi moko ya bien vraiment po akomérite ye mpenza donc nzambe fo apesa ye mwasi moko ya bien bon mwasi wana mpe malgré asalaki na ye mabe na ye mwasi selon mwasi azopesa argument ke alobi ke asalaki camarade wana polo wana asalaki ye nko mpo polo déjà kinadi ana kina abebisa vi aleki na ye siko aya so kolinga ye lisusu ayebi ke abebisa vi aleki na ye aye na poto camarade abengisi na poto camarade na ye polo abengisi na poto john ye aya so kolinga ye mwasi asalaki na nko abimaki na ye na ndenge ya nko mpo amonaki aza mobali moko ya mabe donc lisolo oyo nga na beti lelo ezali ke eza na epesa bato conseil bamibali bazalaka bairresponsable premièrement polo mbongo oyo okenda ofuta na hotel na ngambo kuna mpo oke ovandisa mwasi camarade wana john so opesaki o mwasi na ona bana obotiaki provision nzambe nga asepela na o mais yo préféraki oke ofuta hotel olakisa mwasi wana ke yo noza bien boye donc ofuti hotel olesi mwasi wana etu nzo wana ezalaki place moko kozwa maladi wana eza bapona mibala bairresponsable mibali oyo balingaka komona mwasi to so omoni kaka nzoto ya mwasi omoni kaka yo nosuki wana papa basi nyonso baza ndenge moko na oyo ozali na ndako na oyo okenda olinga mwasi camarade ojo baza ndenge moko
donc au miso na yo tondi te oke kuno ko olinga so mwasa camarade na yo tala place oyo ko suka po miso na yo mibali ba miso na bango tonda te bazana ko linga ba kipa muto linga te amoni mwasa leka te donc mwasi nyonso ba comme on dit baza ba obsédé obsédé sexuel mwasi nyonso so amoni ka mwasi fois cha alinga mwasi nyonso fois cha amoni mwasi alinga donc ete ya mibali oyo baza bilinga ke maladie ezali nazo ba bien malgré maladie ezali na milimo pe ezali pour malade ko traiter yango ba sida na ba traitement yango o umeni pe yango mais so ozwi milimo mabe ba msuzu ememo kuna liwa olekana moto aza sida o mena mokie. En plus na lisolo na beti ezali pe sur la confiance bato yo bazaka moninga pe sur confiance yo ke ko abuser na confiance wana moninga pe sur confiance yo ke ko poignarder na sima mokongo moninga pe sur confiance yo ke ko détruire ye yo kanisi ke ko détruire moninga nzoka nde o se détruire yo moko donc o nyonso zo sala ya mabeto ya malamu o futa yango donc baninga na ngai moto no solo ka vidéo na ngai so moninga pe sur confiance luka o garder confiance wana to abusaka te na confiance so moninga pe sur confiance. En plus na batu oyo pe bazali wana ki bilinga ete ya bino boke ko linga basi ya batu boke linga mibali ya batu poma solo ebeti lelo zinde ko na biso Polo na John pe basi pe bele bazana ba makambo wana ya ko bimaka na mibali ya ba camarade na bango lisolo o ete ya biso to luka to lona ya malamu po ba vi na biso epambama to luka to sala makambo malamu envers bande ko na biso po ba vi na biso epambama po nzamba sangisaka batu pamba te luka ozala camarade oyo a comporter un plus na vie ya moninga et non ozala camarade oyo okozala na po eba ko détruire vie ya moninga. Donc na moto nyonso oyo po na lisolo o ndeko na biso po lo vie na etikali ka bongo na ba maladi na oyo azwaki donc po na mwasi na yanda ko wana ndesko na yebite soki mwasi pe anda ko azana ngo donc nzambe ma a épargné mwasi ya polo anda ko azana maladi. Donc en bref c'est ça to se contacter na po to zali na yango to ebaka to éviter ko détruire baninga to éviter ka to soki moninga pe so confiance yo zali na oye ko abuser la confiance wana ezelo ko moko ya mabe. Donc conseil na nga yango ya lelo liso na nga ya o nazaki na ngo lelo ko partager yango wana na mutu nyonso sepe na liso na ngai na mutu nyonso sepela na ngai ngande ko na bino mwana na bino ya na bino camarade na bino connaissance na bino leki na bino. Donc en tout cas o ya ko sepela na lisolo o aiba na ko partager yango aiba na ko aimer yango aiba na ko commenter pe e ko sala bien aiba pe na ko s'abonner na chaîne na biso YouTube et o ezali Netflix TV. Ok na lingi bino mingi pona mokola lelo na suki awa nzambe ya pambola bino en tout cas to eba na ko conduire vie na biso bien en fait que to eba nzambe aiba na ko pambola